Nico. Y'a Lolo. Adieu. bandeko mususu bokoyoka malobe kopesama motu nyonso akosepresenta bino bofanda na bisika na bino na baadrese na bango bisika bauti boyebi masolo na biso nga boyebi nga naza ndeko na bino message na bango à titre individuel epuis bakoloba message oyo euti na président ye moko tina nini ayete isaete me biso toyoka na message ya mokonzi nini alitu maboko lisusu. Aza moi empêché, aza fait 4 parties. Bote la biso. Bote lisusu. Bana mokia mbote. Ya solo. Yende azo salaki. Mboka we bomwa. Bamususu babande azaki malade. Yemoko alobaki yango na koyo toye awa. ezalaka na maître Pepe Mulumba oazate asalaka nini me bozomona lelo kaka lupanguma des démocrates congolais parti oyo eye na moto na osala nini tokolonga mpe tokokamba mboka soki misala ezala makambo nyonso elo akotikala kolakisa bino mpo mbala nsima biso tokolo yayo yangai ya biso banso bakongole wana ngana lobi me bino sikobolo MDCO yayo yangai ya biso banso bakongole maboko mpona bino ozapana mayele solo kibia mpe mbongona ya mboka wana ngana lobi siko bino moloba na MDCO tolingi nini maboko mpona bino ozapana mayele mpona koza na MDCO tokolonga mpe tokokamba mboka ale tokende na MDCO tokolonga mpe tokokamba mboka na MDCO tokolonga mpe tokokamba mboka le secrétaire permanent pour aller chef de délégation au président a empêché il y a solo à l'objet bino bana na ye yango toye awa na kombo na ye kopesa bino mbote na kombo na ye pe koloba na biso ya na biso leki na biso maître Pepe Mulumba bokoyeba MDCO ezani. Merci beaucoup. Gabriel Mokia azali bobotama ya Bumba. Est-ce que c'est Bumba bazao? Azali candidat donc kopesa ye chance mosusu mpe azali awa tomona na nsima azali candidat sape mwana likolo afandili na nsima abandi ndeko botelemani bamona aleka liboso tomona ye
Maseki Gaka Sanda Muzagi Jamari eloko moko tosepeli mingi ndenge boye lelo bozalaki wapi kala wana boye kotala biso tomoni bino baimage na bino tosengi boye awa toza na 3 millions ya population toza na 47 quartiers penye quartier eza cité de l'espoir toza na université te grand marché te botambola boya lobi lalakisa bino tumata tusa tosepeli mingi boya na badiscours ya pamba te awa tobotaka dimbate au soir matembele na matembe bokanisa bamama maraichère moki aboyebisa ye tomonaka ye na télévision ifo topesa ye mbote me tomonaka mulumba oyo azalaka awa pepe nde mwana na biso tako koajoute eloko moko te nasepeli mingi nayambi bino na bato nyonso me botambola na ye alakisa bino awa na nsima miserable bana bakendeki classe te babengani bamama tomsone ya 300 francs matembele ye akosala nini awa toza na 5 minere toza na sable toza na baroche toza na biloko ebele mai tusa muluba aye awa nga naza muluba de mbushimani aye aza koteka mai atongi ndako asombi mobilete yebise moki ayawa yebise kasamuza aza kolinga akutana na yo nayebise verite bato baza kolala libanda asala ta weze oyo mokia université mokia awa toza na libulu moko eza na mai abenga bajaponais batala marché ou bien université ngai nakoloba likambo moko te nazuki awa bana mike baza koyoka ngai naza kosengela bango fufu ya masangu mpona parole bopesi ngai oui toyambi bino lelo ezali esengo mingi ADECO bayena MDECO boye na mikondo à travers ndeko na biso Pepe Mulumba tosepeli makasi me mutuna na ngai ezali boye population oyo lelo batondi awa balingi bayeba MDECO ezali parti ya opposition ou ezali parti ya majorité nako continuer mutuna na nga wana soki bo répondre ngai na mutuna voisin ya maître Pepe bon to vivre ngonga mulai na mboka oyo na opportunité nzambe apesa biso tomona ba débat ya président malgré ça bamsu balanda te ya MDECO to baye nano premièrement ba discours vain na mboka oyo mpona nini lelo tokolosanga na boye me ntongo etani ekomi kendo na bimai na baeffort na ngai mobosani ke dès le premier jour ngai na yo tokabolaka kiteni ya lipa mbuma nguba après ta okomi moto français milai nakosenga na président ndenge atalisi elongi na ye na mikondo précisément lokola eza na moko kati na libota na ye
soki akoko kita sur le terrain atalela biso premièrement na propre effort na ye dès que tozela gouvernement oye akokamba un jour na propre effort na ye atalela biso na problème ya sécurité. Deuxièmement, problème ya éclairage. Troisièmement, ndenge papa utaki oloba tozali na baterrain oyo ekoko facilité biso basali ata wenzo ekosunga bamama ata na mopuka matembeleke na place ofuta tike obe mwana kati ya place batongi yango. En plus kobota nazongi so na lika moko ndeko moko alobaka ndeko Jean-Pierre Bemba Gombo alobaki avec le temps ti tokoma ba 2025 tokokoma en tout cas la population moko akosakana te ayeba eke tozobota sans contrôle bakoki kotala biso concernant santé pour na milieu tozali un peu négligé yango wana na kosenga na ye avant nano ke topesa ye po ntango akosala eloko ekosunga biso toza na facilité tokabela ye mpe oyo nyonso esengeli kosala na bolimo na biso bana mikondo koto nakanisi na soki wana. Mbote la biso mbote lisusu nasepeli mingi kumona babengami bajene batondi awa lelo biso oyo bomoni awa tozalaki mpe bajene lukula bino naza kopesa bino kombo kombo na ngai Kongolo Shakazulu nayoki ke tozali na ndeko kombo mokia ayawa pote aya kozwa kiti avanda oyo nyonso toza kosala eza mpona kopesa muku ya kiti soki ezali awa na bajene oyo te akozwa kiti yango te kaka bango bajene oyo mbala na bango ya kovote ya liboso na kanisi ekozala oyo biso tobanda avant indépendance tiki na tika nakoki kotanga nombre ya bavote oyo ngai nasi nasala te maloba ezalaka nini bovote ngai nde nakosukisa pasi na bino nyonso to awa mais soki akomi kuna toyebi te meme bana oyo tozoloba bajene ya lelo bango nde bazali koprepare avenir na bango ya lobi basi bamoni mpe bamonaka tofotaka bino po te tolia tombela tosepela tozwa misala tozwa mpe bato lokola bino topisi yo kiti ovandi biso tokomi bambwa na yo tokomi bataba na yo basoso na yo nini okendeki kuna nakei kuna mpo anasiisa lelo bazolela wenzi na yo kaka ndenge bango basi balobi wenzi eya bazoluka courant eya bazoluka mai eya bazoluka kimia ezala bazoluka bavanda lokola bato lokola mpe baoyo bazalaka soki tusi tuvote ake kuvanda na kitu wana kuna alobi kuna bataba na ngai na basoso na ngai so bondoki kama te masasi pisa basoda pisa bango mbongo ale soki bazo wana baza kolela nzala toa bomaboma baoyo bakufaka mingi za bajeno bakende bino bajene bozoyo bakosa bino te lokola bozo omona bango wana basi balia batonda oyo baza na yango baza komona yango moke bamoni yango ya mingi te me baliaka mbula na mbula me soki aza azwi akolinga koyeba teke bato bapesaki ngai kiti oyo navanda nalia ezali bajene wana te déclaration na yo moke bakoya koenleve yo na butu basoda bakomi kotambola butu wana kokanga bino konyokola bino
ale bino momoni pe boye bukumi ba nani o babenga ba nani ba ko kolona baposani ke kolona eza biso bato tuvandi na kiti ande toloni yango ale kanga zuzu ko ande kuboma leri nini bokubongisa bango batata bozala na amour ya bana na bino ya bandeko na bino lelo boye koluka kiki bango bazali bayuma soko opisi ya 500 fra wa boye oyo anga moto nakofaki ye boye posa apisaki ngai 500 fra obi apisaki ngai tricot akanisi tricot wana esilisi kolata na ye ale ye wana vote yo lobilobi kaka yo obalukili yesus na manduku yo koboma yo lelo toza bandeko na bino lobi tokumi banyama na bino eloko tosengi bino bobota amour ya bandeko na bino baye baza kopesa bino kiki boli ya malamu soko olei kobosana nsima te nsima eza banani eza bana oyo bomonya ngai lizu te po mikolo na ngai sekile me bana kaka oyo bavandi awa bobongisa avenir na bango bokende koyebisa tata wana oyo nano namona ye te namoni ye kaka bilelo na foto donc soki ye nde akozwa kiki akoma te lokola bakonzi oyo baza kokamba biso lelo tokumi basoso na bango soso kolia moto akolobela biso aza te nakanisi oyo ngai nazalaki na nkoko na biso bino mwa moke yango wana tokokoba na bino na nsima na makambo eza ebele biso parité jamais qui kozala mibali mibali basité toto sa parité ekomama na bana ya Congo epuis kaka na kati ya Congo boyebisa azala okoma me na mwasi na ye boyebisa bana na ngai ke avenir ya Congo eza kitoko eke eza koappartenir na bango bana wana azali koloba wana ezalaki kaka bana ne biologique te ezalaki na biso oyo babana na ye ya politique oyo lelo tozwi mpe ngambo wana tozwi mpe bendele wana totelema tolobela mboka ya biso mutu moko tokoki kodefendre Congo na place na biso mutu moko te mindele ya baalokuta bakosaka biso babanda kokosa biso banda kala so mpe toolandaka bo tozokendeka na bamabwi biso moko fo totelema mpona tozokeza bolingo nanu po eloko ezoboma mboko okosanga bolingo so tozongisi bolingo wana apres misala soki obandi kosala eza ya mpasi te mpo okabela moninga apres toyosala partage wana moki aza moto aza koluka mbongo te aza deja na mbongo na ye azalaka nango donc bino nde ntango tozoye mpa na bino eza mpo opesa biso chance oyo nyonso ya akosala nini olingi te Gabriel moki alobela bino situation oyo kozotela mwe moke nazoloba ya solo tokomi na ntango oyo ya lokuta na maloba ya oyo tozoyela bino ezali message vrai et vrai moto oyo bomoni mokia asali te baproposa ye na lolenge nyonso asali te na nzela ya mabele aloni bilona oyebi kafe a l'époque lelo tozoloba mboka lokola Côte d'Ivoire eza na richesse ya diamant te eza na manganèse te eza na cuivre te eza na cobalt te eza na aluminium te mais bazovivre kaka na cacao na café te uranium ezalaki te pétrole ezalaki te mais café ezalaki kofuta mokia est devenu patron a développé activité na mabele mpona nini po aloba vérité po défendre congolais Congolais azala bien na mboka na ye Congolais alia malamu Congolais avivre malamu moto outa libanda te aya kobikisa Congolais azoloba po Congolais azala malamu bato mosusu bazointerprete yango mabe nde bayebokaka ye azali na kasho ti abima mbala wi abotoli ye bandako nyonso oyo azonga na motoki biloko nyonso ye azwa na pasi babotoli yango balobi azosala lolendo mpo aza na mbongo aza na bandako osola awa biso toye awa tolingi discrimination te pepe aza mwana na bino ya bikondo pepe
abotami na mikondo akoli na mikondo pepe batangisi ye na mbongo ya pasi ya mikondo tolingi pepe azala étoile ya mikondo akodefendre mikondo projet wana bino bozoloba bakoya kosalela bino projet ya bapuido puis ya mai eza combien c'est 2000 $. Est-ce que bato bazangi 2000 $ ya bolingo mpo basala puis ya mai ya bapuido ozwa mai ya bio mai ya kitoko me nini bolingo eza te na mikondo kuna na kozwa nini bokeba yango toye kofungola bino matoi boye kofungola bino miso bapesi yo miso 1000 francs tricot abali mwasi congolaise moluba kasai comprenez-vous aza na discrimination te aza mungala mbunza mwasi na ye aza mutu akasai asali na télévision azongi mobimba babetaki ye boro moko po esala ya AVC ya kweya waya Congo ebebi Congo ekomi na pasi bapapa na biso bazoloba kobota ekomi pamba mpona nini mwana wana aza kotanga klase te tata na ye aza na mikoki te ya kotela ateki mikate fi ya wana mpe ebebi ntango mosusu aza na mutu oyo akoki kosalaki mboko oyo elobi ekoma monene aki kozomba ngo na mbongo pepe aza na mbongo te mesuki mobote ye akoki banyaka babotali kuna akokanisa nanu na mikondo kuna na kobosana oye aye na mbongo aye na mbongo azo wana locataire sorti de néant ko mokonzi ndenge ngo beta to me mosusu awuti na néant ndako te eloko te akomi mokonzi ondimi ye bobeti ye mabo mopreso me lobi akoya j'espère que vous êtes cellule. Mais soyez les bienvenus d'abord pour se présenter, M. Gabriel Mouka. Mais tant que Gabriel Mouka a déjà répondu dans la République démocratique mobile. Donc, il a déjà déjà mbongo. Mais tant que vous avez déjà candidature sur la présidentielle, il a besoin de mbongo. Puis il a besoin de changement. Le lot total la majorité de tout le monde a dit que le chef de tout l'équipe. Pour ceux qui ont pour la bino papa, on a constaté que vous avez mis un dame. Le lot total si le gars na ya bolingo. Pour ceux qui ont fait bolingo wana o vous ana le lot. Lobi personne peut se bino bavana na bino o vous ana d'accord. Bolingo wana pesa nini? Ezala kaka bongo. Ezate que le lot to soudan na la wa jour wana comme en français. Oh, toi tu es qui? Donc, je vois la bout pour aimer pour tout. Et belé, tant que le bouc, parfois prophète va venir belé. Dans le moment où on est. Mais je vois la paix. Et comme on fait un sabotage. Pour nous, ça c'est la cara. On a besoin de l'eau à ça, pour ça. Si on va jouer en haut déjà, attends, le camarade, écoute, on va saboter. Donc, on va gagner le bakaka. Et on a besoin de l'eau, l'eau peut ça nini. Et continuer à bon. Merci. Moto na biso kombo babengelaka nga mingi elenge showman mais lelo yo nalingi nayebisa bato ebele vrai nom na ngai na prénom na ngai ezalaka Christophe Madimba Kasanda. Ok, de ce fait nalingaki naloba boye juste na préoccupation parce que n'assista ba réunion belé ya MDCO avec l'honorable Pepe Moulumba na dynamique na Notre-Dame à Fatima précisément. Mais le lot n'engage naïba. Pourquoi est-ce que président Gabriel Mokia a ça la réalisation sous intervention au yabandaki kosala ya makasité par rapport à lelo parce que tout comment comprendre c'est comme si président Gabriel Mokia Alemongo ya mwana wana kanambe to ndenge nini po bato ebele baolo bango du jour le jour que président Gabriel Mokia c'est comme si à réduire ba vitesse naie par rapport avant ve abandai koloba trop mais lelo ve azoloba lisusu te c'est comme si ve akomi ko banga de ve akomo koma déjà na ngambu ya ba adversaire na biso. Merci beaucoup. Qui vous avez dit qu'il y a la dynamique vous avez l'endaillé pour la élection ndenge eza koya
biso bana Congo te 5 élections à la transparence mutu nyonso azwa temps ya voter a voté candidat oyo ya choix na ye lokola biso na MDCO toyebi ke candidat biso azali président Gabriel Mokia ye nde tokovote mpona biso yango nazosenga na bana MDCO nyonso babaki toza na candidat babima libanda te candidat na biso azali oyo biso tokovote oyo toyebi ke aza le véritable démocrate oyo toyebi ke aza démocrate ndenge parti eza koloba MDCO mouvement des démocrates congolais c'est-à-dire lokola aza démocrate akosala eloko moko malamu mpona mboka oyo puisque na démocratie nde esika nde tokomona polele mpona kokima bamabwi nyonso oyo tozovivre lelo yango na osengaka biso bana MDCO toza na candidat na biso topona bipona te tokota zamba te tovote nde président na biso Mokia Gabriel Mokia ye nde candidat na biso. Bon, élection pour la mboka biso vraiment premièrement tozali dessiner nous na ba discours toka liboso. Bon, avec le temps makambo changea. Mais le président Mokia est capable de s'intéresser à la Mikondo. Pour l'année, il y a une récitation de corbeaux et les renards. Mais le roi a sollicité, il comprend que les jeunes sont utiles à l'embatter, à Kangamana Bisso, à Kangamana Bisso. Ils sont capables pour faire cadre. Ils sont jeunes. Pour la nini, bazana na bambule belé ya komemisa mboka. Doto ko épauler na ndenge nyonso et puis surtout neta yo ko simba base moko ezalake et ko ya raté. So ba kimbuta lelo ba bimaka balukia na bazoganga ezali partie ya Mikondo. Précisément kimbanseke mais nini quartier ezali basé ezali maire ezali Mikondo. Donc te basala eloko moko te nasi na déclaration nanga na pesi kuna komona toza na posa ke changement kota koto oyo aya nanu kosala eloko ezomona ke avant tovote avant tokóma na élection soki aya asali symbole moko ezomona ke tokoza capable ya kopesa nyonso esengeli avec le temps tokosoutenir ye mais asalela biso elembo moko ezomona ke ya mbongo te ya polo te ya nini te mais elembo ezomona ke biloko se base koto net électricité aza capable ya kokende na SNEL basololi atie biso kabila mpe bachange bakaba eza moyen nisero epa na bango po kote kotanga ezokipe gouvernement mais mpona kobongisa quartier nini assainissement akoki koya sensibiliser bajeune avec peu aza nango bapau bakongo banini tokoki kosala assainissement donc calme kozala. Oui, ezalaki na cadre de redynamisation ya baactivité na biso ya parti nde tomonaki ke faut tosala politique moko ya approximation fale tobanda okita na babase kobanda osensibilize babase mpo boyebi ke tozokende vers maponami nde lelo toponaki site ya Mikondo na commune ya Kimbantseke mpo population ezala alerte bayeba ke mwana mboka Gabriel Mokia aza candidat président na maponami oyo ezali koya nanga mwana bango maître Pepe na kozala pe candidat na ba élection provinciale oyo ezali koya il fallait déjà tobanda ko dynamiser population baya pour répondre massivement na MDCO basala ba adhésion et que misala na biso ya MDCO et que ndeliboso visibilité zala Gabriel Mokia kombo toujours ekende et makambo nyonso elekana kitoko. Soki botali MDCO nanu ekendaki maponami te na ya liboso maponami ya 2006 MDCO eyaka te eyaki te mpona baproblème oyo ezalaki ya parti na ndenge président azalaka ozare 2011 mpe toyaki te tomoni baoyo bayaki ya malonga basala eza te par contre nde bakosi population
nde biso MDECO cette fois-ci avec nouvelle vision au président biso Gabriel Mokiazui tomoni ke photo ya kobongisa kote bandeko babebisaki biso nyonso fo tolakisaki ya solo MDECO nde lingomba ya solo oyo eza na pose ya population oyo ezobunda mpona peuple nde biso ntango tozokota bokomona vrai changement wana cohésion na base partout kimia nyonso ekozala kitoko. Donc tosengi na bandeko basala biso confiance, basala président Moki a confiance, nyonso eza kitoko avec Gabriel Moki a déception ezate nyonso eza malamu. Nga moko na mwana milier nde na lingaki en tant que mukambi ya Ligue des Jeunes avant ya okende bisika nyonso balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nde na lingaki na bandana na ndaku nanga. Et après, na kende, na babisika nyonso. Vraiment avec Mokia, soyez assurés, nyonso eza bien. Sonico, Yalolo,